Yaga. Voilà. Namoni yo lelo samedi mais oser na ndaku na biloko oyo olamba lobi dimanche. Est-ce que o te que le dimanche? Papa, en tout cas vraiment na yeba ite que le dimanche. Ah. Na yeba quitter papa. Siko osala nini pona babiloko na oyo sombi lelo. Oyo bien bien que no dimanche to te kakate. To somba kate. Na ndaku na ngai oyo bien que no mibeko na ngai na lingaka muto oyo abuka mibeko na ndaku na ngai te. Dimanche to somba kate to te kakate. Siko yo lelo samedi osobi biloko po oketeka dimanche. Elakisi nini? Ah, papa. Loko dana misombelaki na teka kaka. Na teka kaka pona mukula lobi dimanche na teka kaka pour mes atis. Poso na tiki yango biloko eko pole ko beba na teka kaka. Conscience na yo mutu ekosala. Nga atindi yo te na pekisi yo pe te. Po oyebi ke lobi dimanche me osala na kanai. Wana etali yo ngai lobi na ke na ngai église. Ndenge na signa content na ngai na Nzambe etali yo. Nzambe olimbisanga pona parce que so na tiki yango pe eko beba. Nzambe olimbisanga kaka. Wana etali yo nga etali ngai te. Vous avez battu les dimanche parce que raté. Ah, Lise. Ah, makamboana. Ah, Lise. Estomac, ça n'a passé. Dans ce que na hôtel Lise, au fond de la yo. Eh, dimanche ne c'est on en a eu. J'ai un stocké. On le dimanche, beauté à gâter. Le au sanini. Eh, pardon, je veux pas voler. Beauté à gâter, comme sur beauté à l'élo. Ma Charlie. Omoni tina ko teka le dimanche ezaka pona mpiaka même mobile na nga na ndaku lobi na kosa kiye ndomo ngale na ko teka bo mpiaka kaka nga mo pe donc esala nga passe donc mpiako comme te comme singa ke na ko teka le dimanche koma na ngai mama maimona mukolo ya yenga o ndaka nzambe ezalaki na kimbantseke ai na keneki na zandu koteka na salaki na ndaka nzambe te mukola poso na sombi biloko pona teka ba biloko balamba na pondu na madesu tant tokomi kaka na ba 12 heures juste mukola yenga wana natala kaka boye tata moko abimi alati sapatu mulai munene ya mwindu alobi na ngai mama mbote nga nalobi ya mbote okeyindaka nzambe te nga nalobi papa nakeyindaka nzambe te mpo naza na mpiaka yango wana tata nzambe alimbisa ngai mukola lelo yango wana na ye na zandu alobi na ngai mama biloko na oyo ezali koteka madesu na oyo balamba ta luboni nga nalobi eza na 500 zai 300 zai bongo pondu balamba nga nalobi 500 zai 300 zai bongo fufu na oyo balamba ta luboni nga nalobi 500 zai 300 zai abimisi 9000 zai rapesi ngai alobi tie na ngai pondu balamba ya 3000 madesu balamba ya 3000 fufu pe balamba ya 3000 kopo na ngai yango oyo ya ngai moko na komelela mai ayaki na basani moko ya mike misato na kopo ne ya ye moko abimisa yango na shakosi na ye ngai nayebisi ye papa basani na yo oyo eleki mike mingi ekokoka biloko ya 3000 te alobi na ngai banda libandeli nalelaka kaka na basani na ngai wana mama zala mona zoyoka nayebisa yo oyebi na vandi paster atei lelo tamba te banda ekote nakati kokata mate ekutesili te bilo nini ezao oyebi ke toa na église so toyebi tolia biloko basuku wana misala bien ebisi makasi akor na centre mama okuna mpe sa poisson ndia ebe venaki na posa wana poisson 1000 francs à 500 dali combien 1500 nga na bangi nga nalobi te papa kamata 9000 na yo bana na bana musala oyo na mwana na nga mutasomba ngai biloko ya 9000 te
alia yango na mbala moko alobi mama yo lelo yenga oye nzandu mpona koluka mbongo ngai mpe lelo yenga na ye nzandu mpona luka kolia nga lokola napesi yo mbongo naza lisu na posa ya mbongo te naza na posa pesa ngai biloko nalia nga nalobi papa bo sikoyo napesa natila biloko yango na basani ya ngai ya minene alobi te okoki kotela nga na basani yango yo te tila nga na basani na ngai nakamati madesu natia na sani oyo nde ezali ya ngai moko nde namemi kaka exemple ye pa ayaki na basani ne ya boye misato natia madesu ekoki yango ya 3000 te basani eleki mike natia lisu pondu ekoka nango ya 3000 te basani eleki mike bon ntango nazwi fufu natiela ye fufu na sani oyo mosusu natia nanu bulu moko ya 500 za ye ntango nalingi nabakisila ye fufu natala kaka boye na sani oyo nasimbaki na maboko ya fufu na sani natiaki madesu na pondu na ye mutu balimwe 9000 etikali na maboko na ngai natambusi misu naluki ye namoni ye te excuse nalobi bino bakimangisi dimanche kosombaka te naye kose retrouve lelo dimanche na restaurant tosombaka te mais toyaki église na ndako toliaki te yango moni nde toporte kosomba malewa tolia moni jour ya dimanche mpona kosomba dimanche vraiment ya solo eza lisumu mais nzambe vraiment acomprendre kaka acomprendre eza lisumu mais acomprendre vraiment ngai bongo tata oyo atikali kotikela ngai ebele ya mbongo akei mpo na nini nabandi kobanga na baninga balobi na ngai te mama kobanga te ezali nango lisumu to oyibi te ye moko aye kotikela mbongo yango ntango nateki boye na silisi mwa biloko nazalaki nango moke kaka me naya kotanga mbongo 75000 sikoyo ntango nasali ndenge wana motema neti natikala kobwaka mbongo yango na zando motema elingi te nakamati mbongo yango na ye nango na ndako nga nalobi te papa sa aloba na biso likambo nyonso bozali nango bokende na bapapa paster ya soire ntango nasali bongo nabombi makambo yango soni ezosala ngai mpe nakobanga na somo ti tokomi mokolo ya mine namoni kaka makambo nazomona na butu mwaye te nakeye papa paster ya soire namemi na mbongo wana 9000 zai Kaka, oyo rouge no symbole. ngai na ngai jaune mama Merci. oye Na mama Kizaba bana bana mateya. Mosa pas Sylvestre. pardon Mateki kitoko aumeli nde bani fala sanga Bien sûr. Aumeli mateki kitoko mama Kizaba. ya mona moyi Madame papa Sylvestre mateki kitoko. Maman, ils ont combien? Nalipa. Attends 300 pessinga. On va assembler dans la nzala. Mbote mama. Mbote papa. Okei ndako nzambe te. Te papa leo na koti église te. Donc on mona lelo na misi bloko boye na teka. Tu mobile na ngai asilikelaki ngai. Mais na tina ya kozanga na ndimika na teka. Biloko nini oza nango? Toza na fumbwa, toza na pondu, toza na madesu, toza na Thomson, toza pe na fufu. Tiela ngai biloko ya 90000. Madesu ya 30000, fufu ya 30000, mbisi ya 30000. $90,000 yango oyo.
otielanga biloko ya 90 000. Papa, kasi nazwa basani wa minene mpo natiela biloko parce que mbongo eleki ebele. Basana mike mike naza nango ayo kwa te nazwa basana minene comme ça na tiela o biloko. Te naza na basani na ngai oyo natambolaka na yango. Zela napesa yo. Papa, sasa no te biloko 90 000 yango yo. Ngai nasomelaka biloko na basani wana. Apo basani ekokoka te mbongo eleki ebele. Ekokoka. Alelaka na basani wana. Papa, mbongo opesi nga eleki ebele. Basani opesi nga oyo eza mokie. Biloko ya mbongo ekokoka awa te. Mama, nalelaka na basani wana. Ngape na melaka mai yango. Papa, lelo 90 000 na basani ya boye. Bandala bandako te kono na mona makambo boye te. Zwa basani na yo. Ngai chaye kokoka ngana lelaka na basani wana. Lelo mokolo yenga oye koteka pozwa mbongo. Ngai pe lelo mokolo yenga naye kosomba pona lia. Tata Nzambe. Non na mona te mutasomba nga biloko 90 000 na basana mikie boye. Likambu te. Limisa biso papa, tala pase sili koyela biso papa. Limisa biso mokili mobimbe ezali mpona ngai moko te. Mingi liomona bakatanga ekoki tobimi na balabala papa toke kosomba biloko. Papa limbisa biso nyonso papa. Limbisa biso. Nasuki bongo na pamba tata pe ya mwana pe limosanti. Yade boso solo na Tony Nzambe na ndenge makambo toki na mama. Mama uyo azana chance moko ya ndenge mususu. Pamba te na ndenge wana ya moneni de ezalaka na yedi susu ntina wana. Ngamni na moni awa. Ngamni na moni. Ngamni na moni. Bande ko na ngaboya. Bande ko na ngaboya. Tira mona makambote. Bande ko na ngaboya. Bande ko na ngaboya. Bande ko na ngaboya mona makambote. Papa sake kiwapi? Nina mo. Papa makatela makela tika saka moya munene bwa chocolat. Apesinga 90 000. Teke biloko 90 000 ya kolia. Siko na taka biloko bwa baluki ke. Pesa ke mona moni ete. Moni ete boy. Moni ete. Mama, na wewe mkono nini? Tena mkono nini mama? Nileza mkono ya yenga. Mama. Mama ni chance na yo yake na ngoka ke. Loza kimbangi. Loza kimbangi mama. Lelo kimegenda dimanche. Batiso toteka kate. Yo so lelo koteka. Botika koteka lelo mkono ya yenga. Botikela biso nde toteka mama oyoki. Papa patini yango. Papa mazaka moni ete. Papa so zupe nze bino dimanche boteka te bino bakimbangi. Papa mokazala ki apesinga mbongo bele. Apesinga 90 000. Bandeko ba. Apesinga 90 000. Bino kimbangi boteka te koteka. Papa Simo. Papa Simo limbisa ngai. Papa Simo limbisa ngai. Natina ya pasi. Natina ya kozanga. Papa Simo limbisa ngai. Papa Simo limbisa ngai. Nini ebuki. Nakangi biloko. Nateka lisusu te. Mama. Nakoteka lisusu te. Papa Simo. Siko mbongo nakosala ngonyebela mbongo boye. Nakosala mbongo nyebela mbongo boye. Nzambe na ngai. Ete ya bino penza. Tosi tokondi ye. Kasi nde na ye ekokuzana de pass. Kasi Nzambe alingi ye. Bolingo ya tata Nzambe ezali ya ndenge na ndenge. Biso yonso tozali awa tobibengi bana Papa Simo Kimbangu. Mokolo na mokolo Bible etangami. Na bolingo na ye moko akanisi biso. Tozalaka na biso bato te.
e tozalaki mpe banyama te tozalaki mpe bandeke te tozalaki mpe bambizi te kasi ntango oyo tobengami tokumi bana mama andimaki alanda tata Simoki Mbangu ekukaki mondimi nyonso tu tokanisa mokolo mwangu nyonso solomba te donc mama père feti ayo koteka place atekaka wana asutuka papa moko abimeli apesi 90 soki 90 000 soki 900 000 abande koloba wana na émotion mbala moko ntango nga tiele biloko na sani asutuka papa ngo alimoli oui mama leki na onzengo wana bato nyonso bazokamwa donc asutikali kosundola biloko na nzela akei kutu oyebi te mokolo mayenga epesamani biso nde topesa ye yango mobimba pamba te tolobi ete tozali bandimi yango wana alobi ete tolanda ye mobimba tosala mosala te tosomba te toteka te kasi mama oki ndenge abandelaki mobali na ye atuni ye me biloko ya kolambaka na mokolo maposo lobi yenga biso tokotekaka te ndenge nini yo kosala mama akanisi nasalaki perte c'est-à-dire nakendaki kosomba donc soko nateki te ekomi nanga perte donc malamu natika nanu kokenda ndako ya nzambe nakenda koteka biloko oyo po ate nasala perte te sadi ndenge tolobaka na kikongo nzambe akamati mbongo anietekeni ye jwa na yo pamba te yo olingi nde koteka na yo kamba te oyo yonso tu lokola moto ake kosenga biloko na mama balobi biloko bizali ubie jila kasi insistance eleki ale mama akamati nzungu alifya yango ndenge wana bapesaki na mama ya solo akokaka koumila quelques minutes de na kofi pamba te ndenge bapeselaka ye mbongo 9000 wana ndenge elobi tata représentant de la ville de Kinshasa bakoka kopesa ye nzela ali yango te mbongo wana ekokaki ayakolakisa biso yango po ate tobongisela ye kasi lokola ezali faute na ye te ezali faute ya tata paser wana ye wapa yaka ndabongisela yo lisusu pamba te mama asengi kolimisi yo na kolimisa yo pamba te osalemo mpe par ignorance nga na comprendre te olipande nini lipezo osila te non eza su normal te ekomi sérieux ifo namona paster non nga namona mambo ya bodi lipe pene ezoboya pamba te soko ozalaki yango nko alia na ye nde na yo na ye nde bokei oui kasi vraiment napesi merci ye papa lusaku obe tata paser ezalaki na ye mposa te nde alobaki na ye nde ali yango kasi alobaki bwaka yango ezalaki mia tobondela okombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santo papa atala na ngongo nasili koyemba mama na biso makambo ye nango papa topesi yango na maboko na yo amen mama nini mama wana bandaye koteka nauti koteka na biloko kolia bandaye koteka nanga bien donc tokomi 12 namoni papa moko aye liboso ya mesa nanga aza mwindu boye mwa nzoto monene mwa molai apesi nga 900 000 abina tie biloko 900 000 siko basani oyo apesaki nga wana bapesa mokie ya mike alobi papa bongo apesi ngai na biloko na otela yo basani oyo ekokoka te nazwa basani oyo ya ngai ya minene natela yo papa ntango apesi nga basani wana namoniki basani wana na mbongo apesi ngai ekokoka te nalobi papa bana banda koteka no namona makambo ya boye te zwa basani na yo okende na yo alobi na ngai te nga nalelaka kaka na basani oyo tielanga kaka tellement insistaki nazwi basani na bandi kotia fufu bana bandi kotia fufu si fufu ya 30 000 si fufu ya 30 000 apesaki nga natiela ye nazwi kaka fufu ya 1500 francs sani nyonso etondi madesu na mitiele kaka madesu ya 800 francs
sani nyonso etondi natala bona pesi boye papa aza susu ta limwe papa limbisa ngai papa nayepa na yo papa site kotika ngai te papa site kotika ngai te mama lobi ezalaki mokolo nini papa ezalaki mokolo ya yenga mama tokoteya bino ndenge nini toyokaka mibeko na Exode chapitre 20 verset 1 à 17 et Deutéronome chapitre 5 verset 1 à 21 nakotangela yo na mokanda ya Néhémie chapitre 13 verset 15 et suivant ekomami boye na mokolo wana kaka na mokolo ya kopema namoni na mboka Yuda bato bazali kokamula vino bamosusu bazalaki koya na Jerusalem na ble vino bambuma ya vino ya figi pe maboke ya ndenge na ndenge oyo batiaki na likolo ya bampunda na mokolo balingaki kotekisa biloko na bango na kebisaki bango pe lisusu na mokolo ya kopema batirien oyo bafandaka na Jerusalem bazalaki koya kotekisa bambisi pe biloko mosusu ya kolia epai ya bato ya Jerusalem pe ya Yuda mobimba nangalelaki ba chef ya Yuda boye bozali koyeba mabe oyo bozali kosala bozali kotosa bosanto ya mokolo ya kopema te bakoko na biso basalaka boye yango wana nzambe na biso apesi biso na pe baville na biso etumbu sikoyo bino bozali kaka kobakisa kanda ya nzambe epai ya Israel na ndenge bozali kotosa mokolo ya kopema te yango wana napesaki mitindo te bakanga baporte ya Jerusalem na pokwa liboso ya mokolo ya kopema ebanda pe bafungolaki yango bobele sima ya mokolo ya kopema natiaki bato na ngai mosusu na bapembeni po bakengela te eloko moko ya koteka ekota na Jerusalem te na mokolo ya kopema mama oyoki ndenge totangi na mokanda Néhémie chapitre 13 tobandaki na 15 kita na se ezali molai makambo ya koteka mokolo mayenga to kosoma mokolo mayenga ntango ya kala ya bayuda na Jerusalem bato mosusu bautaki bamboka ndenge na ndenge zando na bango bazali kosala yango na porte ya Jerusalem basali zando pe bandimi to bana bayuda oyo bayebaki mibeko baza kosomba nde babakisaki kanda ya tata nzambe na tina wana Néhémie apamelaki bango abe bolingi tata nzambe abakisala etumbu kende kutanga na mokanda Néhémie ndenge nalobi na chapitre 13 verset 15 suivant mama papa siko mbongo oyo apesaki ngai yango oyo papa na osani mpo na mbongo oyo mama kobanga te na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo zonga na ndako na yo loko moko ekosaleza te merci papa pasteur Sembelana makamninga na mona na meli masanga bien sikoyo photo papa et comme na mulangi non mama qui m'a dit